Voici notre dimension des Congolais. Voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa na Kevin en agence 16 BT Ambila Bazakoka Desa Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. Mm. 16 mm. Salut, salut, fidèles internautes, bambote ebele partout dans le monde. Bino bato bolingaka émission na bino Sans Frontière oyo epesaka epai Maki Bokungu, mwana mongo de la presse congolaise, na chaîne na bino bolingaka mingi, Info 16. Yango nayebisaka bino toujours: bos'abonner, bos'abonner, bokozala jamais, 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 jamais déçu. Lelo nalemi yoka na système ya analyse, tomeke mpe kobeta masolo ya bacomédien, ndenge bakisi na bango ekomi koboma na poisa. Mais nabosani te équipe technique mobima ya Info 16. Là aussi namoni le grand caméraman Damar Babi, mobali ali kukuma ya bacameraman nyonso, ye wana na nsima ya caméra. Et pourquoi pas mon boss Babi 16 mm, on va le saluer. J'ai dit aussi merci à mon Dieu, pourquoi pas ndenge azopesanga pema na bomoi, aza toujours kobatelanga. Et pourquoi pas j'ai dit aussi merci na sponsor number one Babi Peya ya Mpova, mare boss, mwasi oyo cadastre eyebi ye, mama na Ramona na Allemagne, babi sœur na ngai, hein? Tous les communes mapango obota bana nombre ya commune, hein? Oui, voilà, kani eza bino ke non, eza vraiment ya koyinda bokoto bokoto. Babi Rosi Lobota, babi petite sœur propre, babi ye mpenza, babi ye nde moto abebisaka Maki Boko, mwana mongo, abebisaka nga trop. Oyo Maki atake motu boye, oyo Maki atake nani o, mais ah, ozi oza na avocat to oza na manga. En tout cas bos'abonner ya liboke ya liboke, on est vraiment vraiment ensemble. Toloba toloba te, soki tolobi o biso bato mabe, soki tosali analyse o biso tolekisaka. En tout cas, fidèles internautes, donc bokoto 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 ya liboke, parce que l'heure est grave. Ntango balobaka l'heure est grave, donc eza vraiment vraiment ya koyinda na milieu ya bacomédie, baartiste oyo tobengaka bango baéducateur en masse. Lelo bavérité ya bamabala na bango ekomi kobima, lelo bavérité ya bamama gambela gambela ekomi kobima, lelo bavérité ya baeglise ya ngiringiri ekomi kobima, lelo bavérité ya baclique ekomi kobima. Yango wana Maki Bokongo, mwana mongo, nayeli bino mpona topanza mpena nteke ensemble. Lelo ntango botalaka bathéâtre libanda mboka, partout bisika bozwami, bozoremarquer baabsence ya baartiste mpe ebele. Baartiste oyo bino bolingaka mingi lelo na RDC baza na bango toujours, mais baza koyokana te. Pourquoi baza koyokana te? Pourquoi boza komona kaka même bilongi na bafilm nyonso, ezozala kaka bilongi moko? Donc na bafilm nyonso ezozala kaka baclique ya bato moko. Bino mo boza kose poser baquestion ebele. Yango lelo na barecherche na biso toyei kocomprendre ke baartiste oyo bakangama maboke wana, babengana maboke wana, baza na baplace oyo bakendaka, basokolaka bango, bakendaka basokoli bango, balatisi bango bamayaka na baluketu, bapesi bango banzete batiaka na basala olemo. Donc ntango azobwaka o Yasmine Sakula patrona, donc ntango bazobwaka, esika aza na Swisse kuna, esika aza na Congo kuna, ntango ayoki kaka libanga, motema epamuki ye, motema ezobeta dukuduku, natinda, natinda, natinda mabala yango mpe. Ya bakisi mpe yango mpe ekomi kopanzana mpo na otoyoka kaka sikoyo nde babenga bi Magi Bokungu na miniti oyo. Priska balongola alliance, Priska alongola alliance, torture eleki. Bato ya théâtre bamemi Priska na kisi, ake kozwela Martin Liki affaire ya maki, affaire ya maki. Bana Poto, affaire ya maki nde na mito ya RDC na biso mpe tokomi kobanga, tokomi kobanga. Basi ya Poto, bofungola miso, affaire ya maki. Basi ya Poto, bowela kaka kobwana na mibali na bino te, mpo bafille ya théâtre oyo bachange tactique, bachange technique, hein? Kalai ngambu, kalai technique nde change version, ekomi na vitesse Android. Donc yo moko ozosentir ke moto aza mosika combien de kilomètres, soki ba 8000 kilomètres, mais bateteli ye maki na Congo, apamuki po mbala moko azwi avion. Mama avandi na ndako na mobali na ye, mobali alaki te, liki epasuki awa na Congo, motema epamuki kuna na Londres, azwi avion ye wo na RDC wo aye kobala ye wo. Il faut kosambela. Tout est vanité, tout est vanité. Baoyo nyonso baotama na bakete misusu bayaka lobilobi awa, lobilobi awa, kaka lobilobi awa, lobilobi kaka baye lobi na ntongo awa na 8 heures. Bavieux Shaba kutu baotambola makolo. Tala bavieux Shaba Moscovitch, soki ozwi Moscovitch lelo, ah, vieux na nga Shaba, vieux na nga Shaba, okuta nde na moi wana esa yindi tu libanda esi etoki. Bango babandaka basera bacd, baseri mpena, oke mpena na wenze boye, ozwi mpenza, osombi mpenza CD. Lelo YouTube eye, moto ayene kaka lobilobi awa bu batindeli ye motuka. Masirika bato, masirika bato akotaka nde mpe na ndenge bien. Masirika omela ata akota na sa mabele. Lelo bano ya mike mike oyo na kotanga bakoma na bango te mpona fula bango, ngai naye nanga kofula mutu te. Bano ya mike mike oyo baye na baYouTube kaka lobi lobi kaka awa kaka boye, bakomi kokanga baprêtre, bato na bakisi, bakomi kokende bagambelaka, basukola bango, bakomi kotia bapoudre magique, bakomi na kobake kibakebake. Mobali auti mboka ya mopaya, aye alali na ye, abakeli yo soki nini na bundu kuna. Ntango okoti kaka mbala moko, ntango okobima ozongi Poto kuna, ozokoka te, cauchemar likolo ya cauchemar. Ah, ngai mposa Kini esilaki te, ah, ngai mposa kapele esilaki te. Biso na Kini tokolela, tobima libanda. Yo ye na Kini, balesi soki zakalaha, balesi soki kakalaha, balesi soki mpe règle oyo bakomi kolesaka bino. Azwi viande, atie na règle, aza alesi yo. Bandeko na mibali, boluka Nzambe, bosambelaka, bosambelaka. Bandeko na biso ya théâtre, booluka nini 2021? O Magi Bokungu alobaki te, mwana mongo ayeli bino lelo mpona koyebisa bino babi mikolo oyo pasteur Denis Lesi, écran prophétique, apesi nga mpe vizolongo ya écran prophétique. Nga mpe 2021 na prophétise moni 2021, bato tu batravaka na kisi, bato tu bakanga mibala, bato na kisi ebele baosielumuka. Donc bachroniqueur nyonso, bajournaliste nyonso, bobongama na bambangu mpo baactualité ezoya. Bobongama na baactualité parce que 2021 oyo ti tokóma mars, singa matembele. Professeur bimaka, bakokende 10, bakendeki combien? Bakokaki 10 te, bakokaki 10 te, parce que omoni motu ntango azwi kisi ya liboso, amoni ke epesi ye bénéfice. Oye moyibi, ntango azoyiba ko, ntango ayibi, ayibi premier jour, ayibi 100 $, abia vrai cop, ayibi 1000 $, ah, vrai cop, ayibi 2000, tia oluka koma na bamillion. Kotanga ozoluka koma na bamilliard wana, esika to bakokanga ye mabe ezala bino. To comprendre bino. Bokomi ko gagner même batu na moto aye ko tourner aza na ye polele. Ntango bokosisa ko tourner bosolisi ye na otanga komba concert na nga te parce que bokobenga nazotoka mpo prophetie nazwaki message nazwaki na butu ezotokisa ngai. Baartiste ya minene oyo baokendeka na mingi te, naokela bango mawa, babongola mitema parce que makele bapesi balie batro kusha baniovi mpe bazotia deja moto ya mabe mpe eleki bango. Bamama ya mikolo ya théâtre oyo bakomobima na bajeune garçon, bato bacomédien, bato bazowela bango na batournage neti mama oyo ozolanda yo, mama lemba yo artiste comédien bouro oza na lemba yo ozowela mwana bato ya mokie, me wana koko na yo ti wana koko na yo wana koko na yo. Sikoyo bokoti rando, yo na concert na yo ya monene na so ya pembe, yo mpe ya monene ya mwindu, bokotisi rando. Yo moto olataki elamba bleu wana na tournage, na olata elamba jaune, bokotisi rando, rando ekoti. Bobongisa, bobongisa. Moi je me dis, moto approche yo na volonté na ye, motu akabeli yo na volonté na ye, okokotela ye kisi na raison nini? Apesi bino moko bainternet, bino bozolanda mwana mongo, bosala mpena baanalyse, botala bato yango nde bayaka, botala nde bayaka, botala nde mpe bazokita, botala nde babimaka mpo babimi nzonzingi nyonso kaka babengaka bango, nzonzingi nyonso kaka babengaka kaka bango, bakomi koenvoûter ntina baproducteur. Baproducteur, bofungola misu. Baproducteur bazalaka biliele mpe bacomédien, bofungola misu, bazolesa bino. Ah, bana mike bazolanda, ça fait mal. Ah. No yango natala so natali nga mo nde babwakelanga babuto na théâtre, me nakolela te. Nga mo na bandi théâtre kaka boye, role ya liboso nazwa 86 bouton na elengi nelongi. Boexcuser nga mpo tension eleki. 86 bouton mpe ya minene. Nga mona mitali nabi nzambe nanga, naza na nini na théâtre? Lilamba na nga moko, elongi na nga moko ezala déjà bien, koloba na nga moko mpe nazofuta mbongo ya tournage, nazolia mpe na mbongo na nga, mais 86 bouton na elongi ya minene. Ntango baosokola bino nini, bootika kuna ntango bozobakaka bakaka, oui, obaki po ntango olala na mobali ya bato. Et en plus, ntango ozobima na mobali ya bato, oza consciente ke oyo nazobima na ye aza mobali ya bato, aza na mwasi na ye, aza mpe na bana na ye. Okokanga mobali ya bato mpo na nini? Okokanga mobali ya bato mpo na nini? Tala lelo bakomotanga bacomédienne oyo bazomemaka baninga na bakisi. Yo memi moninga na kisi mpo na libala na yo, bala yo debo banda monde ya théâtre, fiancé na tomona te, mobali na tomona te. Yo zaka soki okie moninga otumbi, soki okie moninga otumbi. Ah, nga mpe na mosala oyo na bayango tika moke nakendaka kaka bakongo na kosalisaka makala na nga, nakitika na gambela mpe nateki na nga. Bamama gambela bakweli bere tozo egambela. Bato mosusu bakenda na bokoko mpona bakisa bemoroi, bato mosusu bakenda na bokoko mpona kotraiter basucre. Lelo bato ya théâtre bakomisa cope na bango mpona kokanga mibala bato. Nzoto no moko bomwasi ozosokola yango bien te, oza sûr kaka okobaka mobala kokangama. Presque ya na longola alliance. Martin Bokoto, Martin Bokoto, Martin Bokoto, papa Bokilo alongi. Coup de chapeau na papa Bokilo ya Priska, papa Martin Bokoto, coup de chapeau. Mosala oyo osali emonani. Papa nde azalaka bongo, alingi te mwana nakota na buzoba. Awa balongola alliance, mais il faut alonga sous l'effet drogue. Yango ozomona mabala mingi lelo ya kisi ezowumela te. Bato mosusu bakanisaka soki atie kisi, kisi epolaka. Kisi epolaka, kisi eza bolingo te. Okotina moto kisi, bozwa kopamuka, honneur na yo eke wapi? Crédibilité na yo eke wapi? Boza ba fan oyo balingaka bino, bato balingaka bino baza ebele. Même la sœur oyo awuti koréclamer mpona makambo ya mwana mwasi amemaki na Gambela, abengi comédienne moko na nkombo Songolo Pakala, parce que azali na baproblème na foyer na ye. Amoni ke consort wana, artiste ya comédienne wana, nde namonaka ye azala mwana malamu, akoki kopesaka conseil. Amemi moninga na ndako ya nganga, akosi ke eza église. Bandeko na biso ya Poto, bandeko na biso ya Kinshasa, bandeko na biso ya Angola, bandeko na biso ya partout dans le monde, makambo ya libala, makambo ya mobali, bapesaka motu confiance te. Buka mabolongo na yo. En plus, mwasi aza être moko oyo Nzambe ayokake facilement. Le temps ke obetaka lisolo ya couple na yo pa Songolo Pakala, le temps ke obetaka makambo mobali nde pa ya Songolo Pakala, oya kosimba touche pour rien. En tout cas, basi ya Poto, nga na encourageaka bino, bosimba mibali na bino makasi, bozala même moral na bango. Soki omoni mobali aningani, tala yango na misu normal, et puis otali yango mpe na monde spirituel, mpo mabala mingi lelo ekomi nango kaka na bakisi. Ya malamu mpe eza nango, ya bien mpe eza nango, ya mabe mpe ekomi ebele, surtout na monde ya bato théâtre, surtout na monde ya bato ya théâtre. Bakode mosusu bayambaka. Donc soki moto abwaki na ye, moto asepe na libanga na ye, akanisi sote mwa 100 $ oyo ye, ntango akomona 100 $ wana, ebeti ye motema. Ah, seke akabaka, azala mbongo. Alors okoti na bonganga, eza mabe makasi, eza mabe makasi. 2021, bato ya minene bakokita ebele na mboka na biso. Donc bosimba parole oyo nayebisi bino: oyo akotika misala mabe akozala épargne. Baoyo bazomatisaka kaka dose ya kibondoki, ya kibonganga, basi bilongo ekoma obeba likolo, basokolanga sokolanga oyo tolobaki te. En tout cas, oyo aza mato ya koyoka, ayoka. Oyo aza mato ya kondima, andima. Oyo baza mato ya kosalela, asalela. Kisi motu azwaka yango, kisi motu apesaka yango. Nganga apesaka, en retour azwaka nini? Ntango apesi yo eloko, yebaki abotoli yo mpe eloko. Ntango apesi yo mobali, seka gardela yo baproblème. Ntango mosusu kobota ekomi baproblème, ntango mosusu okomi kokufela mpe bana. Ai o Maki Boku, mwana mbongo alobaki te, nalobaki, natei. En tout cas, bos'abonner, bos'abonner ya liboke na Info 16, bos'abonner ya liboke na Info 16. Oza na besoin osala film na yo, ozotinda mbongo, sambela Nzambe. Surtout bino bato bosesa bagage, bamikona bokota bamonda na monda na te, bosambela Nzambe, po ntango obengisi kaka bango, ntango bayebi kaka oh, un thème de saisi film, ale balingeli obule. En plus, baokendaka mpe moko te. Ntango ozokataki, bakoka yango mutu moko te. Ntango so 5 comédienne bake mpona kokanga mutu moko po abengaka bango ta siko okisi 5 personnes bazweli okisi yo, obika, obika te. En tout cas, à bon entendeur, salut. Oza moto ya koyokayoka, oza moto ya kosimbasimba, oba koyoka te. 2021, otieli bacaméra, akomi mbongo, bacaméra ntango ebimaka, ntango président bino kokata zengazenga, ntango baoya bino cercueil ya moke ekoki bino te, ntango bakosombela bino bilamba ekoki bino te, me mbongo na bino mokosali mosala na bino. Ntango président na bino Songolo Paka, ntango kobimisa bino 17 na moko Ngalema, biso tozala te. Bososola, bobongisa nzela na bino. Mosala oyo eza mosala moko ya bien, eya mosala moko noble. Oza koéduquer basi, bozopesa bato baconseil malamu malamu, bato mpe baokanisa bino. Bokota bato bandaka nganga te. Moto mosusu osimbele kisi boye, adame. Moto mosusu osimbele kisi boye, yo moko perdre vie na yo. Ta nde bosili neti yo kutu oyaki makasi, banda olela makala na batournage, yo banda olia makala trop na batournage, banda osimbola ya Njili kuna ya Kingasani, osili. YouTube oyo, mais c'est YouTube, mais c'est YouTube, obomi bato. En tout cas, na suki wana, na suki wana. En tout cas, bos'abonner, bos'abonner ya liboke na Info 16, bozala jamais jamais déçu. Naza toujours wana mpona osala kitoko. Nabendi bango kama te bayeba ke 2020 tokanisaki eke malamu, mais corona eye. Nayebaki ke corona eya oyo, bato nde bakufi ebele. 2021 mpe oyo, Nzambe kamta aza, ayebaka temps, ayebaka heure, ayebaka nyonso, ayebaka ngonga. Merci beaucoup na pasteur Denis Lesi. Babi pasteur Denis Lesi, Denis Lesi ozongi na actualité, c'est bien. Un moso okiti mpe faut créer kaka babesi bobo bozonga na baactualité. Merci beaucoup na Matusa yango oyo mpe motakalisation mwana oyo namoni mpe neti ezongi so mpe lisusu na actualité. Tobosanaka mwa mokie, mais tomoni bozongi. Félicitation na bino, félicitation na mwana Matu Samuel mpona motakalisation ezongisi papa na ye. Félicitation aussi na Matu Samuel, motakalisation ezongisi oyo na actualité. Merci beaucoup, natiki bino, tomona. Voici notre dimension du Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm, papa na Kevin en agence 16 GT ya Mbila bazakoka teza kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo.